Bino boyebite sekele ya motema boyebisa motote eza nango bolingo love bolingo love Egi toko eta ino kapoto la makamu na e Azo makamu na e Chatez de charme Mwazi mbinga Mwazi mulai Mwazi lisowe pete Tala loko andunda Mama chatez bola e Mama paradiso Binga sana suka e Toke la maonde ni nikolo e Da ilo panda moyo Oyo sota Biero landu e Letia maledicia Azaliko ya loketwa mwasi Azaliko ya mwana nzambe Azaliko ya loketwa Babi maravile langola Besa bango sango Yebisa chatel pola mamange su Babi artiste tayo fana mwasi nzambe Na yebisa kabinonga na baba na binote Omoni mwana mkeso kabeti mkolo Bitumbesi la rate kwa Bazui zero Tena la banamina mwana basoda mike Oh soda Na memi bino likolo Mulesa na okita na ote Juna okita Mafia mama Yana tibangu Love Kitoko na fesa tina mwana nga Mama soze longi mabe Robota pe mwana longi lokola likanka u Robota pe mwana longi lokola mbisi On peut taper mon amabé. Vraiment, je ne tape pas sa rabana. Na finga bana te mena opesa ka lokum na mwana nga na okum sa mwana nga kitoko na kitoko na nga na pesa mwana nga ye pa linga na eta vie na ye ti fe bezu ti fe ke ti kuku ndi na bati bonjour bonjour c'est moi Rihanna Tibangu Rihanna Tibangu motra motra benga mosile babina ye sangate bokomi kaka otanga komo tanga komo sia yi aussi zone de naturel yona page na yo so lina kite lo bien so photo na nga dai lo fanda mbambi kakuna koma na yo na minduki moni soda moni komanda ya kana bakate ayaka pana nini munduki ya bakate lisu wana kate munoko wana yonga na okita nango omona ba lieu ici kapa moto o sati ba keno ko fingo ino sba finga ngambula na mbula na bomba ona mutema yona o yelo ba grenade o yelo ba grenade no zela yo no zelo penda yo ko tanda kuna lo soke no Nengo manga ka baka o manga ka maka ka batu metailo basaka na yete bo pomone linga troa nalo bango bongo Nalo bango bongo pomone linga tu baka saka baba ngana baba te Kali la compilance general poupa e Ngaso saka na tino ka zero na tino ka general poupa na français bo so na ye ku na français Ba matanga mafuta ba matanga mafuta Carré la coquillance. Ma maman commerçante. Eh, Babylon, on a mis en Guanzuana. Oh, y'a Saxel, on est à Oué, y'a Paris à Saxel, on a mon coco, ça va Jean-Paul Gauthier Macambo. Tala, bon, tu as Jean-Paul Gauthier Macambo, et bon, tu as avant de la Yakimia. Bon, tu as maman Zanz, on a mis en Zanz, on a griffé, on a griffé, on a autant à ce qui va comme, on a mboka, on a nito, y'a bien ôté. Bokomi osala ba bijou, bokomi na nini boye bandoki. Omoni vertige. Oku fina to biographie bimi. Eh mama. Oh ça c'est di Gucci, ça c'est di Kenzo, ça c'est di Manzanza Saxel.
Eh, bijou ne soit pas toi, tu es bien, tu es pas marqué dans le monde, tu es pas marqué dans le monde. Ma ravine est ton coué. Oh, basala on a diamant, oh griffe wana, basala en collaboration na na Kenzo et Bemba Kenzo. Et Bemba ya Jean-Paul Gaultier. Tala, Jean-Paul Gaultier sera yo qui a remporté aux plaintes. Ok, Jean-Paul Gaultier yo qui a remporté aux plaintes. Oh, manzanza, oh yo. Nengeza bo batika la banga mona basaxe, le kola griffe mo, yo kana griffe, hein. Griffe mo bona luki ya ngonga mola mola hote. Cause la complexe à ma bé. Ah! Bon, c'est quand il y a des gens qui ont été en train de se faire. Il y a des valises, il y a des goutis, bien signé. Eh! Oh, griffe, il y a des combos qui ont été en train de se faire. Griffe, il y a des combos qui ont été en train. Oh! Madame Seken Mac. Oh, Mac, il y a des combos qui ont été en train de se faire. Il y a des collaborateurs. Avec Jean-Paul Gaultier, Bemba Jean-Paul Gaultier. Moi c'est Nzambe. Carré la corpulence. Eh, bon, tout la ta carré la corpulence, ça va être nous à cela, bah, bijoux, hein. Bah, bête nous à cela, bijoux, bah, bijoux, zandé, nini. Lumière est comme impossible, hein. Chaque téléphone a rien à changer, souté. Général Poupa, n'a pas qu'il y a un homme qui a quitté. Non, ça m'a dit qu'il y a un homme qui a quitté, mais il y a un homme qui a quitté, mais il y a un homme qui a quitté, mais il y a un homme qui a quitté. Papa. Pour l'instant, non, quitte à non, quitte à non, quitte à non, on a yoka, on va conseiller, non, yoka, non, quitte à pour bah, on a aussi alors, tu as un page d'ailleurs. Donc, tu ben un peu de temps, tu as un peu de temps. Le quoi, tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. En plus, tu as un peu de temps. On a un règlement de compte, tu as un peu de temps. Mais, tu as un peu de temps. Ah, maman, tu as un peu de temps. Donc, si on a eu le on a eu fou là depuis 2011. Na lilo. Te yaya, on mérite. Yaya mkolo, on mérite. Kolo ba te wana 46, on a 46 ans. Bato yo kolo na bango ben formation yo sana mabou nanga. Donc, on a 48. En fait, on a 2 ans en fait. On a presque 3 ans. On a 45. On a fait 45 à kalate.
kobosa tete ba anniversaire to yeba ngo. Donc déjà ozo kenen ozana 48 a bato ko na bango ba masa no bazana Lyon awa. Yo loko finga gratuitement ya na so yo no kenoti na suka. Mun ba respect nga na pesa yo longo na respect gratuitement. E sala nga pasi ko finga nga gratuitement. No kite la yo melelote. Nga na ozilo sala likamu mo na page na yo. To bambolombolo na wo ba ko tama kamwe tali bango te. O te loka finga nga bango te na tala bango te. Me ba finga nga mokile mona. Na ba ki na osenga ka ba mama ba pardon. Na osenga ba papa ba bolimbisi. Na osenga ba fana ba bolimbisi. Muni kanda ona ka chuna sana ngo exilinga note ngano ko lo ba mama mbila intimidation mbila ah omoni makambo basi ko swana o to ko suivisa ngona yo ko benga ba famite bande kote po ba kote la yo te ngano to pesa na rendez-vous oui ngano to pesa na rendez-vous vanda na ba toute mama ki di amfuka o vanda na ba toute na Lyon o ba linga kayote mwana mabe yaya mabe mama mabe identité nez anini o kosa ka batala direct mo bimo sa poser to zo lenga lenga na suki anwani na lokola nini yaya mama o fela wana no sana ba journal wana kuna na suki ba nwani wana okangi wana tala yaya olinga sa ba suki lokwa bana mkine ta zonga mona mkine zonga mkulu yo kitaka kaka ba flash no so beta na oyoka ba flash no so na beta na oyo o beta na oyoka yo tana ba ko so benda nga male malembe tana ngo chanzembo ya souverain avandi na ye Bayeko benga ye, jiben piana avandi na ye, bayeko tumbola ye, pona nini na beteli bino zenith, na beteli bino correction ye, na beteli bino blanchard matisili. Nga na okita te, pour l'instant na oyoka, na oyoka, na baki na batuke, mote me asanduku te. Moutu mota zana nerko eza solide, na meli tro. Yaya mkolo, so yo kakate, na pagina yo, oti kakate. Yose lombe na ba yoko bando sambwa kaka. Nongo somba tous les sortes de god oyoza na ngona ndaku na oyana ngona na oyana ngona internet. Na no lakisa batu moko moko oyo lobaka pona mobali no oyo lobaka pona yo moko na koyana ngo moko moko moko. Ngana na nga célibataire pour l'instant o lukai ba problème aussi ça. Pourquoi no lukaba pa côté la yo. Yo munte ngana luka ngana munga mona so that. Apo bokoma na otina bandeko na yo na minute ngaso na zwani problem bino to bandeko lo baba wesh ba wesh mama ezaka yo moni yo luka komo na tanga komo no yo mogo somi yebango komo no yo mogo yebiki da komo no ngo deja yo tanga madisho yebiango o luka banani na o ye lokati ngana ngo zela kaka ko o sama kambo o sala ngape na mbona yo so lingana ya otanga komo no zwa photo na ngata na page na yo zwa photo na nga tsa na page na yo finganga likolo na oya Yozo linganga na banda biso to na pede to na loi to na na France to ebi loi Yozo tinda yo nga zoba na tanga classe yo peso linganga na tanga kombo na yo onyo se gero to luka bato se ba ebi ango deja zo photo na nga ko nga photo na nga te batanga na mire mo bo kote kuna na ko landa te yo ka zo photo na nga so sa moi si mabele wana penda solo basi ba milango o ba fi ba ango li banda zo photo na nga tsa na mire na yo Comment les colos, tu as dit que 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 tu as jaune na vert, bijou jaune na vert. Yango que tu as dit que dit Kin toi dit oh ils en a jama wana ya Jean Paul basala wana matière à Jean et bembe ya matière à Jean Paul Gaultier nyama escro ya moisi talando comme aussi vertige aussi ma direct au mabé au comme ta besoin na munoko ngba sala au forme munoko non ils ala mabé munoko ça kana forme ya lèche bot to keno boy Non, qui te l'a en tête au kino? Moi, je suis en tête. Nous ne sommes pas en train de respecter nos cas. Nous sommes en train de respecter nos cas. Nous sommes en train de respecter nos cas. Nous sommes en Kota direct moi ça tembe vanda pena na direct wana loba pena yo kota la ba mama moko boye ba groupe moi mama wana tanga ba kombote o kota pena na direct mo bolobe la pena bango boye ngabe yaka ngabe yela nga direct modele wana na charge te vidéo comme olili e katabo e na partager ko supprimer bye c'est la nga vidéo yaka vanda loba neka na loba ba vérité pona yelo ba vérité nga na osambwa te osambwa Yo ko sambo moninga vagina nanga nyoso batwa finga ge ko na mutu na yo na tika na impose yo kata
Isala vende langa kozwa zo ba mituto au commerce au Simbaboy au Tolobe au commencer la YouTube. Oh, on a fait la YouTube. Tu peux ça ba conseil, conseil ni au peux ça ba yomo ki dia fuka au futa ba.